na vie coach ba structure na vie. OK. Soko komi di kokoto ko pesa moko fala ko bombela yo moko pe yo to polu kila yo ko simba ka te. OK. Longola sentiment. Dipa mateka kitsango na mwamba. 300 mateka coach na budget. Soko ko pe misi 5000 ko lia sur 3000 na 5000. Lia 2000 bomba 3000. OK. C'est comme na batu soko mbongo mazaka zoba. Soko so bombela lobi résultat. Yo moninga même kwa kanga lupango. Bagi minga na maboka na bani. Bazeta fufu. Batanga seti boule. Yo maboki. Boba saka ade. Tango ba ba saka ade ngana soko surtout na mwana pona yo kate. Bébé okoli ça va doudou. Qu'on a moko na éviter ceux qui peut-être cause en mot à dire pasteur l'été à Kanda arrêté par rapport à kende ko toucher na personnalité ya Boubou Liyondela. Nde tolo baboyaza na prison na Matete. Un mot de votre part pour y pas un pasteur malgré bima na ligne na. Nabika bon, c'est normal hein. Mutumta eba. Omoni tango toucher c'est que ba sekaki. Kotanga komba mutu ta pamba del video na mutolo ba non. C'est que ba solo la ka ba yebana. Ti ba comme na niveau na yo ibikaka. Donc moni ngana ngako saka mo payo enda kusika boya ko yebanda ko mobimba po songa ko makomanke ba banga. Ngana sa mo payo so boya mbika na lala kana mbeto ndebo tikenga. Atola la kama be premier jour ko la na mbeto ba tungola la be pour gagner confiance. So bango nyoso ba sale rep ba kotani tina buzo ba rumela. Ba mu bakela na mama kolo. Ndebere. Chambre kenda ko mikanga te pati kabiso kina pe to bisu mulunge kana peso conseil omoni to le pete za na rai za na principauté et mona mbutaje kima na zelo kino kangama itika na rai mutu e bongi treve eke mutu e kufi baba ko ese ezeli train yango mutu asate tikana fo na forcer tela ko lia yo ne ko lia miso babokile dunda lidi différent yo au sala ngonde ni so kuta betam so babokile na lia na kangimi so ndre kure kuke quand il a mis son nom à mon tuté, François Bola TV, tous s'abonner massivement pour François Bola TV, chaîne à côté là. Nous avons lien dans les software pour Sonja Bolingo, la Missamba, Missamba Pana Lende, la Mazama Sila, son monteur Zalia, tous s'abonner massivement. Si maintenant maman Françoise, pour Kata Satana Massa Samba, Kata Nenga Sakanya, mes pommes, l'inen, les soponji, Mousso Pombo, Nenga Sembe, pour soi, Ezate, Kata Eli, c'est Kenya, tous s'abonner à François Bola TV. Chaîne à Massol. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Aïe, balobi, internaute nyos, nalobaki totenga maka awa, Françoise Bola TV, balobi chaîne ya maman, maman ndaye ba ko batela bana, ah maman Françoise, na éviter songa merci bokanga na lobanini, donc merci à vous maman Françoise pour l'accord et puis le transfert, donc Mikolo merci bokanga na kata Françoise Bola TV avec notre sponsor, hein? Didier Makombo, balobi sponsor officiel, Namoni Jacques Soba na Lyon, Nono Vemba Série à Monto, et sans oublier Victor Bafoussou. Et puis à toi, Beka Miyabeka Zadivouama. Donc on est déjà là avec le pasteur John, to Beta Masona et Kalate, to solo là. Vous comprendre, pasteur John et l'Oroni na Bombi. Tala na bainda ko seka ponga na zia ngwa vambino. Et à Opongama, Adana va mir na biso. Et permettre ngana pesa tambote na Astrid de Meta la taille et l'élégance hein moninga vraiment il y a Yvette Ngomba hein Yvette Ngomba et puis Sylvie Wakuteka centre Jocelyne Motema Jocelyne Mompoyo Mopongo Jocelyne Mopongo Motema il y a Michel Nzoiba malgré ozolinga mikolo bengana biso esala pena moi passé Christian Paul pena zali yangai David l'homme de Dieu moyembi centre ya solo moto azobimisa mikolo moso na yoki na yoka lokwa ba emekano akala au rappeler nga mo bali foko du ciel Motona Nzambe Jonas Awana Siko Potingele Otema ya Kerena Masalanga Jimmy Massasu Detera Pasteur John Yeyo François Yembe le roi Nakata Panama
Pasta déjà hier à qui je dis bonjour Pasta. Bonjour ndeko Messi. Bonne santé. Base on a été bon. Vraiment donc et ça est loko l'équipe malamu te lokwa ko na vraie santé malgré toute difficulté. Ah bon? Base. Azo pesa conseil. Et loko l'équipe malamu te lokwa la moto yo. Abima mabe na miso batu poko kelele le kami mais apila bango nyonso na santé malgré tout le baraté mo mona ki mukolo moko maki l'hôpital bela la na mbetu exact courage ko bela moko ya ndamu ko bela ne sila kami na kutongola ora soke leki makasi c'est ça de la sika ko hôpital monene c'est que ndato atongoli ba ndenge zaka ba tsaka na kedaki fito hôpital batalinga malaria de puis yeso kamika malaria ba kisha ko senga ba camarade de bikisemba mbango. Parce que faut tout na comment mutabiyo malia kama be parcours à vie manka pour là na litikwala OK otali côté na bango so mvula te matanga fo badinda so otali catégorie mutu manka et tambo ne batutu ba inaka mutu fala kufa yo mais côté santé apila oya mabe c'est ça na sundoli santé ko kina ba anshi basangana faya okobonga na ote mais côté santé pile biso ba oyo c'est ça merci beaucoup monsieur Jayibado babito pile bango atana santé bazwa bambongo bazwa nyonso mais santé to pile bon pasteur John ou tipoto il y a déjà aussi au vivre réalité à kin par rapport notikaki nande yo kuteli kin changement évolution au juger kin na lelo comment par rapport notikela kin au moni on a côté bar si ka sa langue au ka musique ya bar makelele makasi so ko meli sike minga ko mato ipa basi mais so ko bando mela te bando longa mon ke musique je so moke to ke suba barman batse fo voli c'est ça comprendre dazolanda Congo na kutaki ngona volume 1 ça na volume 3 na ndeni exemple volume 1 difficulté ezalaki mais moi ordre ezalaki penza te koya na ye na kuti na nga manka ezaka kaka mais moi ba chengia ordre bando mona ndeti merci obunga te ndako balingi balamba to moni sasa biloko to soko mama lobi mbambola na tsaka za wapi ça il fait moto linge pe epela ko tuna l'RT et fait maman tuni mbambola c'est que o mato kita le journal l'autre là nzala te so ndoko de fa frais freiner la te so comprendre la ba c'est côté na moto c'est moni biloko te mais déjà il ndunge ko ekobela Congo très bien na moni ma ba trace ba signe que changement ezo banda ko ya OK nde yango base so comprendre nga yango moni ndeko nanga Messi ouais makamna lobaka mututu façon na temps OK vie ezanine vie ezal ko la jeu de dames na lobi dame ouais bozu 20 bouchons contre 20 bouchons est-ce que ne to betaka dame ouais ba kezal ko la nzambe na satra nde bitumba na ko comme ça moninga tina rond point ndanga bien ouais jeu de dames sikoyo tango mwana ke na ko tune est-ce que au mwana ka te ke na mwana mususu ba bouchons so ya yo ozolengela moko kota dame mo sacrifier misuka po wana le aleka ne pas dit que lingi était soki atikali ka wana ba wana ba kokoka ko l'excité po ya ça na privilège o tune ba wana ba lié bango wana ya koti dame on ba kanga maki na coin soki ya koti dame te ma bimisa bango exact vie ça jeu de dame yo kanga na so peso parcours tata ko bota bana 6 ba so bilungi na nyos na bango tu aza na moka ko linga makasi ko leka misusu o za mele ko leka metata ponio te poni so bokuti bofinga keti bolo na bino nyonso metata flexion kanga mina na ye c'est la biso la vérité yo kanga vie biso tout ça to yana ndenga tinda na ba chaque fois nana linga bi makolo makambu pour réciter pesi ba petele maboko comme si mukilienda gagner non tala histoire banda mukile banda tilelo ba o tu ba sala be exploit suka na bango bakenda wapi ba o pe ba sala be exploiter est-ce que o tu ba yebana te ba ko bango na livre te c'est que fini bango ti ba kola ba nuna ba lekaka inaperçable te makamuka muke na quartier yebana ta mingi te ba betele maboko pete bi maloreya abima pe na ba domaine mosusu merci ce qu'on a na kamba to ba yebana te mais ba participa yo pesi ndeke pouvoir pour mona pumba ke likolo mais na pesa ali pungu valeur apumba mingi te matika mabele c'est pas pour apumwe ngana kota mapungu
N'habite. Ezoya. Vous comprenez? Comment ya? Merci, tu l'as fait à la base. C'est ça. Donc, ils ont décortiqué pour eux. Est-ce que le corps les cas valeur n'est pas juré, faut pas les cas minés. Documentaire, nous, total, on a TV. Et ça, quand il y a minés, faut pas les cas pour m'bandi, parce que c'est mon valeur, on a TV, battre bango. Jamais. Là, nous, total, documentaire, des bandits, sur le cas, il y a minés, c'est là que t'es total. Ma banque, ma fourmi, bandindi. Ok. Caméra, vandika na ça, ma titi au couteau, bokotia kate, mais caméra, si tu as filmé documentaire, ma filmé, ma pongo pongo. Ok. Ba pe ba nyama parmi bo ba tia. Landanga bien. Ma ben abiso, to linga ka ko pesa confiance na bato ba na venir, na ba ba zo mona na ba ba si ba bonga. Ok. Ndeto koma si genre beta masolo na ko tonga na tout ko na ko pesa ba valeur ke tala bato solo ba ngoy. Or pa nanga fo. Ok. Bato solo po ba koma bato solo bato mabende ba puyaka bango po ba koma wana. Ok. Ce que vous avez l'explication. Je comprends. Dès cette relève, et qui t'a arrêté le mi, j'ai demandé à tomber la police du colo, il y a ça qui n'a qu'à taper ça qui m'a bien gagné téléphone, à Eliété. À Eli collé à maman Doumbé del collège de ça ici. Qualification est 0. Côté au tanga, il est très. Mais tant qu'on a collé à tiens à mouton, qui a côté moto côté à côté. À même maman n'a pas quitté si pondu. Yo zate. Quartier maman n'a pas monnaie quitté pondu babi merci. Va foutre 500 000 francs. Maman ya mutambanga amona kabango kiale na vite tombola kana vitre. Tanga kenda ka wenza moni ndunda mama na somi mpiko misaka. Ai ba tena na memela kiye. Pecho kimi na ntela kanche muyibi ende mtakomisa les marchandises quoi ça asomba. Très bien. Contribuer biso tout na pays. Bien là. Soba zate. OK. Avant c'est plein à remords qui se plein na mutaba. Est-ce que moderne ezoya pena. Na zo bisa. Bien. Ndo moni botika ko kotsa ba ninga na ba poche à danger pour la difficulté à vivre malgré tout nzamba tindi bango na moi mikolo ngoma manka mais ba komi na suka na objectivité. Ndelo ko chicher muto azana vite. Nga ko aneni. Ayebisi yo quel qu'elle soit ko bongana nga ko zanga na nga to na koma nani ba kom sanga loreya ba bimisanga nani. Muta mukilinda za valeur nga na moni ko pesa nga pe le con. So inga na to saka ba patron na pesa muninga valeur. Eto koma ko tonga na pembeni. Omoni ye faux patron de nga. Mais so yo za patron nga patron ke ko ta ba bola. Bon kumisa biso nyonso. Na to so comprendre. Linga ba bazanga ba sala po pesa biso po mukile kende. OK. Nzoto kute bima moko mais muto ko te la pouvoir. Est-ce que ça koro bango? Azoneka mandé ko pesa faveur na mutuke. Avant to kelenga fona mo na mona. Et so lala makolo la muki commandé mutu. Ata ba la muki ba swani foko ba zela mutu fungula miso bonga mona mo ba kende basi basimba. Yago. So ko comprendre de calcul la technologie de koyeba. C'est ça. On peut exemple le boko. Et bima 5 même tout na rôle na ye. Omoni oy er mo katini ka mo manka ezate na vie. OK. Zobo bo benga ka zoba pona makambo tali mukilo bino bo pesa lokuma mona na te. Mais na makambo bo chaka te participer pour mukile kende. Aza. Très bien. So ko landi to la pete. Est-ce que Batutu, Bachami tout qu'on a presque bakende ba poto, basanga ba famille riche batanga trop. Vous voyez que na pototé. Il est très mon famille manka bachelor zangatina. Nana zo tiko teka comme pototé. Est-ce que tanga na poto? Aye ba kotanga toté, makamusa sala ka sobo tena musika bani, mutambongo ye? Vieux pona raté. Yo nanga de to pesa mukilita. Yo kanga conseil. Donc on a Messi, deux ans message de transporter. Bato mukili, baza bikela mo nzamba pesi valeur to leka nyonso to kuti na vie. Soko o pesi confiance na biloko mukili ti ndako. Voiture, tout. Na mona ka muto zoka succès biloko ndako mamoni mutu pembeni bozo chola pe ko seka. Surtout bato bakola na mutu ngo ba bonga, bango ba bonga te ate baza bandeko ne propre. O remarquer na miso ba camarade pesa bango valeur soki ndeko na ye. Voilà le bata. Est-ce que nana ko boto la nganga na personne na saki wane comme singa boy exemple. Mais si ça ndeko nanga na bonga na kuma na lar to lano ne toko. Est-ce que soko ina beto amase moni ndeko andeko nanga propre elongo nyanga jamais. Tala batolelo. Ce qui a bonga ça na se kendo tala yi. Beaucoup tanaka na yi azo solution libano ndeko senga nyongwa ma ya ngapa. Zana kuna. Batu moku ti atina teka pona makamta bata boko ta privilège pas na bino yango. On remarquer papa bota na mama lokwa bazana famille pauvre. Et bazana commune moko soko yebi pour présenter bango ba parents na offre comme ko ba parents okutu ba bengana ko na bo bébé pour bazaka na mbongo. Yo pour forcer ko bonga to ba moni ko aussi ba pesi confiance. Ale to ba pesi confiance am kolo moko tel pour que pas na bango soko ko kaina yo. Alors comme si bango ba parents solo aussi ba yo fini ba bango.
ba parents nanga solo ye wana c'est ça moi complexe wana na ba camarade ba oti poto ba oti fille le kama ba ndeko kuti ba boya ka ona bo bébé OK et ça se comprend donc présenter mon ba parents solo ba bango ba maman na solo comme ko sa bango kuti pesa la bana tata na zo bano makambo na lo ba vrai tambola na mukilo mona makambo et bele ba timisi mapambo à partir de loko na lo ba ndeko ke poto kutana ba camarade ba français anglais ye lokola sana ba ndeko mo be soki ba bonga te ba utaka mboka bazana kisasa nana ko façonner ba ndeko ba bonga soki ozuma ko kisunga bango c'est ça même bible lo ba fort ba soutenir ba faible mais si culture congolais ils ont un défaut ils ont un complexe à te mbongo complexe nandeni omani mundele ata ze mobola lenga na ite mundele to lekina jipi nani exemple ka kaka mundele na Congo atambola makolo banda po matete gare soko monya tena moya biso banini yemoka sepela tambola boya tiki mutu za makolo so ya solo mona congolais atambola ka makolo ta sa mutu bandi jo pia keleki maka vacances vous comprendre c'est ça moi complexe wana to kanango wana etikala libela ona je bisayo yango moni africain azo bongate na solo bano clair yokanga eza makambo satana te mais sinon zo sa musana yo donc zo kene malamu lokola mame bazo ko appuyo ya lichope ba moni ke suki wana tango banda ko pousse ba pisse bano mona na clair kaka mutu alobaki o sala komi jaloux alobango frère et belé pe ba comment ba jaloux non mukili na pointe mutute na lobi ebele nandanga mais si au moins mukili anja ko kita ta personne relation ko takana bato omoni siko bato sana bango pe misi sosto kuta na fait pour bato balingi yo te osala nini Congo balingi soko zo beba basoko sa ko betelo maboko ko prier mais so ke pembeni ba choli soko bandi ko luka sa puis au moins na mutute banda ko mona moi 100 francs o bana mona kaka neti paraza bambote bando kuta bana nzela et moi na mama kulutu ndenga abandi ko présenter ngande moi na mama kulutu na yo wana basini ke na ko yalo bina ko le fou nazo bana vérité siko tango ko mona et bano mata ba visite bana na famille et boni kala ba bisa inga ko komia bona so kama ayebi awande ndenge donc ezana mutu mo kutana kine peut-être na rabi so pesa ka ticket tanga kia pandi sango ndena moneli message ako kemba siko na mone si esimbi bato mukili siko keba ko kota ben filtre na foyer na yo ba ko bebso lo fi après ba kosa ke ba mfute yo kanga ba famille toza tango za piaka au moins na ba famille ba ka ko talote okena ba feti matanga ba kipaka yo te yo soko yo kominde mutabitinda yo kanga bien musale les côtés o boya bango te frame ndam na bisio o sala ngonde tambola na sagesse ko umela ko koma mpaka mingi bakataki mbongo ko bomba bango me bazanga ki confesse ko pesa na bato et donc pesa confesse na bato ba yite bakati so bakabani mbongo nde balingani akote mabili absofri et bele bakufa so ka situ ninga kufela ndi bakateki mutaboma yeye aya pe na matanga lela mutaliboso ba ke no pe na mutu mala malamu après pe ndo ya munene botobo bite o pe na lingi ye njo ni mobomi yeyo sala attention omoninga na veruya Quand verrouillé on est photo ça na ba technique de guerre c'est ça mboka sa mitinde ko simbate ko tambola na camion sika na sengwa principe tout non était après ce ko bomisa yo c'est ça na ça se comprend yango basta yo pesi confesse na camion pe uti magasin oro négliger pesi ça mabulu yo excès de mbango sani okufa ça na camion sika pesi on confesse mais tout ne peut être après la presse ko bien confiance na mbongo zo soate tela na ba nani o baza o checker bango pour ça ba confiance c'est ça pesi o secret si vous loko na posa lango ko ngete ko inezaka osana mbongo te projet apambo ko lobe komelo ba jaloux na quartier courage na oka ko binemine ba mas yokanga yana ba masa mususu yana ba masa mususu yananga bien yana ba masa mususu akoki ko benga yo ke cop tanga moni cop ngo esimbi akomi jaloux comment to kenga na cop parce que na 4 pourcentage na cop to sali biso mi ba ko mabe Zimba anda veo benda na zonga boy po yoso benda ne longwa Pousse moi critique pour boy te mis Joy ana tansigo donc continue donc on peut na sepso on a perso ba périmètre na biso batu mingi lelo akamoka koma na ba camarade na lera bando mona 100 francs era zaki pena mbao na bande ko na propre na lobby bakimai
yo pe retour no bande comme suba zongi na ebisi yo droit ya vie o mato kita eza bongo eza même lo ya zamba c'est ça pourquoi koza na nyama oyo muka bomi palia nyoka moni ande ko so puku na danger c'est ça yo moni ngape na moni yo c'est ça zamba so na mukili pe fo yeba c'est ça yo za na kanini yango bien c'est ça tala ebi batu ba se ba sagesse ko vivre té batu ba kanti sagesse pas que l'église a prié mingi de sagesse était sambela nzambe na mission ko kota lola ali mission na masumu sala mais sagesse ya ko batama na mukili eza nzambe té nzamba ko pesa directive ya ko bomba yo soki olinge makasi ko ako ko révéler yo to makamuso ndo kende oki février ah pourquoi na belle place à cop après ça kende ki danger et ça mais pona makambo ko luka yo umela nzambe té nani kasi testa nzamba tchaka biso na ba difficulté o to kosela mfutema nzamba ko tiko na piaka devant madame atala nzamba ko kota diabo na famille ko kanto ka ba yini mutu wana nzamba ba unité nzamba nda kota compréhension po yo bima na danger ko bima lokolo rater likamanja nde oke umela na vie par rapport à bomengo mais o katani avant so zo kanga bien ba peso ba sagesse sérieux yo nanga total ka mbongo mais nzamba tala ka avenir mutu tisuka de pas différence c'est ça et c'est on y va faire que okena mukilo ko sala 50 ans ko sala milliardaire pour kufi na ko sala mama namba 8 c'est ko sala 100 ans yo atata ngo so pona bato pona nini na ok kota 100 ans nale ba kwanga ko beba mais 100 ans yo akene mbang merci beaucoup vraiment donc maître Koukou Pemba balobi motunanga quoi hein donc vous êtes tellement belé et Féline Libota la mère des orphelins pasteur John yo tozo consommer mais pasteur John qu'on se le dise tango zo ebisa biso likambo challenger mais qui ne peut modèle kenda toza challenger oyebi ko s'en sortir te omoni problème eza boy batu balingi ko zwa batu bazana souci ya ko luka mais bazana souci ya technique na ko batela te ah bon na on vérité ouais so yo kinga sagesse ya pété tous les congolais à moi si mobali tout n'est qu'à zana souci à zwa au moins na mutu na ko paso bo manzo so ka zui a négliger et comme oyo te fona c'est la mususu ouais na so bana makama mike so yo kinga na to paramo kolo mukila pambola ka batu bakena église te landa batu basambela ko bata mukile banda ti lelo sur 1000 bako bonga ta basa 60 nyo sonaga ba camouflage na ba bouteillage landanga bien mais la plupart batu basambela ka te so ko tali sur 1000 ata 900 babonga so babongela ni nzamba za injuste te nzamba tala ko mengo te nzamba tala kande nanyo azaka nanga na presque oyo lokola kozala yanga nzela azokende soki abongi ya kokufa va fomena tike na modele bato batiola ye me na suka na bende ya kozala yanga bateya lelo bakomisi nzambe lokola paris foot na bawiner ndenge nini lisusu bakoma boye bakomisi nzambe ya matindika nzambe aka matindika te epuis bato balobaka makambo ya boye eza kosaka na kolo mokili yango mwana lobaka privilège apesa yo nanga komona ezoba te kolelo kaza kolelo mesi ndako oyo moko tonga ti oyebi yango banda kala tokufi miso bakosimbo nde libanda na kati soko koti bakanisi omonaka po oyeba shema na moto etikala libela kolo mokili ayebi mokili libela landanga bien bata mokili baza boye soki aza na susi eloko akolamuka ntongo be akobeta kope ezwamana soki azwi kalikila ezalaki nango na ebande ntango azalaki piaka orapesa yango objectif ya komema ti na rompe ndenge bato babonga baza na direction arupe akoti sentiment na makambo oyo mbongo ebimeli ya mingi te me ya mwa moke wana akoti basentiment ya bisengo ndenge amonaka na bato tika esalamelanga or ye so bateke soki asalango bakobetele maboko lelo lobile bokuna akwei ntango akomba motu ta apamba delvide ya na moto oloba non c'est que basololaka bayebana ti bakomi na niveau wana yo yebi kaka donc moni ngai na ninga kozalaka mopayo aye ndako sika boyaka koyeba ndako mobimba po so ndako koma komanke banga ngai naza mopayo so boyambi ngai nalalaka na mbeto nde botika ye nga ata olalaka mabe premier jour olala na mbeto ya bato nde olala be mpo gagner confiance so bango nyonso basali ere mpo bakotani ti na buzoba ya koumela bakomobakela na makolo nde berere ngai napesi conseil yango moni tolia prete ezalaka na rai ezalaka na prince te emoni na mbutage ekima na zelo ekende okangama etikala na rai moto ebongi treve eke moto ekufi bavango ezeli train yango omoni role na ngai ya zero nalingama te mais so olingi osenga mbongo fo tianga na nsima napesa chiffre na oki kilo yango basi silo na tola pe merci
C'est bien dit, vraiment. Donc, nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Pasteur John, mot de la fin, numéro de téléphone, quand les à la plus 243 84 75 18 112. On a base à WhatsApp tout. Vraiment, Bambote Gana, Eric Manzaka, Nzeta Malili, Moumela Nabela, Pessimbote na Marco Loco, Mobala Blessing na Irlande. Sans oublier, Pape Manel Miyuna na Oayo Mikolosa na Brazzaville, la capitale verte. Moumela, sans oublier, Mopende de Bonanga, Messi Bokanga, Toyi, kwa cameraman, Abiso Bas, Michel Toyiba. Ça fait tout ya. 15e mairie Modoki, Bas, Yokaka Bas, Bango, Weza Matia da guerrier, Tala, Wenza Pokwa, Batara Tomati te, Mungwe Bala na kama fute babuka. Biso to yakuti koni, Kolimba. Vito to, Dodoradi. Kongo, opona musi. Parce que lo na sepe no lelo, occupé no bato poto te. Ko bato poto ba ko moment lo kwa yo komi jaloux na ba. Bien kapo occupé bango te. Bino ndio sema ma polémique wana. Solo on ne mata poto par rapport à bango de basa ke to sala biso tu. Mukili partout eza mukili ndeko nanga. Fie eza ndingi soke. Bango mono na ndunda ba choli ndoko ndesa ka peti ago kanisa ke bandalo bia volamba. C'est ça. Taba mona miso bi olio mabenjo na tengo pesi santé pele ke mona po na posa. Bino bole ba soso na posa te. To bangi na solo na tengo boza ko na kokonda. Lié loko na posa. OK. Na ye kongo na posa. C'est ça. Kitoko. Merci beaucoup, vraiment. Donc, ici, Awa, merci à toi. Astrid Met à la taille et l'élégance. Yvette Ngomba. Sylvie Wakuteka, donc centre de l'éternel. Sylvie Wakuteka. Namoni président d'Aden Kalunga, espace Balenchek, Nakata Fiki. Maître Koukou Pemba, Balobi Mikolo, merci beaucoup. Ngazana, Maître Koukou Pemba. Et ça, là, vraiment, Kitokona Elengi, Jimmy Massasoudé Terra, mon ami. Razungoma de Paris, vraiment, donc, Bayanga. Moto solo à Mikolo, na merci beaucoup. Na bo pete tout, Razungoma. Siko Potingele, Motema ya Kerena, Mama na Kershina. Mukolo ana pena, et Kenda loko a Kernisha, mais a pena Kershina. Siko Potingele, quoi. Donc, na pesi sous Francis Yembe, le roi sponsor officiel. Betim Bombo, Balobi Mikolo, merci beaucoup. Ngaso azo vivre bien pour Betim Bombo. Ça, on a donc depuis quelque part, Evelyne Libot à la mère des orphelins. Michel Nzoïba, merci pour le service et puis le travail. Merci Nabaïnion Sobalande qui biso beau partager, beau commenter, beau liker vraiment et ça la biso qui tokona elengindeka atomesana mais bi que tokuta na mbala simana numéro ya sika avec le pasteur et d'autres invités ka ndenge bosengaka ndeto sale la rabino. Quant à moi, je vous dis bye. François Bola TV, tout s'abonner à massivement pour François Bola TV, chaîne à Kotala. Namoko lienda li sofote bosonja bolingo la misamba misema pana lende. Na mazama sila so monter zalia tout s'abonner massivement. Si maintenant maman Françoise to kata sata na masasamba. Kata nenga li sakanya, ne pombe, li nene, li soponje, muso pombo, nenga li sembe. Poshwa ezate kata yeli sekenya. Tout s'abonner à wana François Bola TV, chaîne à masolo. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.